Shalom, shalom, shalom. Bonsoir, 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 Balingami, bonsoir. Bonsoir, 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 de retour, bonsoir. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Bonne année. Tozongi lisusu lelo. Nakati émission na biso to bongisa misala na tabita. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Bonne année. Bonne année. Bonne année, bonne année. Nana kokota motaliboso lelo. Nani ya kokota motaliboso. Tozongi lisusu na émission na biso to bongisa misala na tabita lelo ezali mokolo ya liboso 2021 le 10 2021 pona kosala susu o ezali émission na biso to bongisa misala na tabita Bonsoir, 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 Balingami, bonsoir, bonne année, bonne année. Ba meilleur venangai, ba meilleur venanga bandeko nyonso oyo. Ba kozwa libaku ya kolanda biso na butu na lelo. Na poko ya lelo, ba meilleur venanga nazopesa biso. Tokoti déjà. Tokoti déjà na émission na biso to bongisa misala na tabita. Tout le temps, on peut dire que ngana bino tokuta na ngolu na Nzambe na 2021. Alors nazo senga yo partager vidéo pour ndeko moko akota. Nazo senga yo partager, liker, aimer vidéo, tika commentaire, partager en massivement pour ndeko moko pe akota. Bonne année, est-ce que kuna ça va? Vous allez partager tout côté à l'émission na biso. Ceux qui ont partagé, vous allez bien. 18h30 de coquille. N'a vu que cette fois-ci, nous avons la pause à penza, il y a cause à la fidèle, n'a bino na tango. Kolo yesu masia a son abiso. Bonne année, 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 bonne année. Nazo partager vidéo, bonne année. Nazo partager vidéo pour la bande nyonso oyo. To mesana kozala na bango, o pe ba kozali baku ya kolanda biso lelo. Bonne année, Maman Chantal. Oh, yom taliboso, Zamba Pambola au pasteur. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Nazo pesa biso, bonne année, ba meilleur fe na biso. Na ba inga na bino to okuta na kaka, soki na ngona Nzambe Nzamba abateli biso. Donc inga na bino to okuta na 2021. Alors lelo ezali premier jour na biso. Toza na esengo mingi ya kokuta na lisusu pona Nzambe oyo aza bolingo aza malamu abatelinga na yo akomisi biso na 2021 elingoloba obakisi mbola moko na vi na yo Nzambe apesi yo makoki ya kopema lisusu bien aimé tosepela tokomisa Nzambe. Nalingo partager vidéo, pesa partager vidéo. Merci. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. Nasi na koti déjà, nazana 10 minutes à vous partager, na vous mettre la tende na la kaki biso. Cette fois-ci, to sangonga. Merci. Partagez vidéo de comment kotana na quotité.
Et dans des moments où il faut que tu partager vidéo. Merci. Merci, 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 maman, partager. Lelo, dans la 4e émission, na biso, to bongisa, misa na tabita. Lelo, to rolambate. Lelo, to rolambate, to lambaki mingi na 2020. To est comme passé, to l'équipe à mon déjà décembre. Na linga ki lelo na banda penza na émission na biso ne to yebi, to sala yango. Na moi, to zwa kaka. Tozwaka jour moko na première semaine à moi to la santé beauté bien-être yango lelo nga na bandela awa na santé beauté bien-être landa nga na boke binyonso okozala décité okosepela makasi lelo pe na ye kodresse mingi pa ba mama potika nga na partager malgré posa ya koloba eza déjà makasi mais to partager nano vidéo tokosala na biso na otala ngonga na ngai sikoyo nazotia na partager na ba groupe parce que moi des semaines tosali te bandeko mingi babosana na bango pe c'est normal. Est-ce que lumière eza bien boyebisanga soki image eza bien? Image eza bien bandeko? Je vais partager à moi mon boulot. Ok, non, ah, ouais, celui-là, pour ça, on rapide. Image, c'est bien, bandeko. Bon, mais que la ligne a bien au mingue, hein? Yaya, bonne année! Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bonne année. C'est pela na yo, c'est pela. Kandate, c'est pela pour nzamba commission. Lelo le 10 na moi nzamba komisio sepela na yo soki oboyi kosepela mama nga nazo sepela parce que pema eza likambo ya nzambe pema eza likambo ya nzambe soki nzambe alobi non na vie na yo moto akotia wi aza te soki pa alobi wi moto akotia non akozala te parce que vie na yo ezo dépend de pa na nzambe tielanga ba j'aime nazo contrôler ezali ba commentaire de bino lelo awa kamine nini tielanga ba j'aime nazo contrôler air nanga nazo kene ba mon objectif mais botika nga na partager vidéo oh c'est très très important image eza bien merci maman Chantal boni kuna ba fête l'équipe bien lelo tozo solola penza lelo tozo solola namoni bande kuna ba kotité mais c'est normal parce que ba oyo toza na bango ba monza ba bomisi toza lelo mais nga nazo sala musala na partager moi moké na tikali na 5 minutes à partage nazo bana na 40 na bandi mi bale misato nga na bandi émission parce que toza na ebele ya kosala mais toko équilibrer temps pour na esaki biso ba émission na biso bo mon échanger moké nazo suna temps penza ya kozela te parce que toza na hiver esenga bato balala avant pour le biba qui misala avant alors bozela na partager mbango na partager mbango ce que pour partager ça la bien les autres choses la nini toujours la santé beauté bien-être ma maman c'est tous les lots na epena ko s'adresser na ba mama yaya ozala kosilika na nini seka te nazopartage yaya kanda eza bien te ekosala baride ekosala biloko na elongi invité yango mpo ozala no bien naotala bacommentaire na bino merci shalom maman Chantal, shalom, étoile brillante du matin, shalom, shalom, coach,
Shalom Maman Marie, Louis la maman de Jésus. Shalom couple Brian Blaise Olangi. Ah, na linga bino mingi. Bozanga ate na bani nanga. Na ba live nangai, ba direct. Alors on a souhaité biso ba bonne année. Natana posa na partager belé mais nazota la tanangai 10 minutes apamba nga na bande émission nalobi ata batu misato soko kota kite olanda ngo soki sima yo kaka me nga nazosala mosala bonne année balingami bomankenga mingi des semaines oyo bonne année Maman Marie Mwasanguya Boni bamboulele 2021 ça va tope sanzambe merci bandeko parce que mingi tokutani lisusu te aha il a déjà partagé bope sanga kaka 2 minutes nazo banda na bina 10 nga na bande émission bomona na kozala ponctuel na bino na lingi na sa émission moko ezala mpe natika bino na posa tokomeka mpenza kosala yango bémission oyo nalobaka eza mpona bato oyo kaka baza disponible soki bato ebele bakoti gloire a Dieu soki bato moke bakoti eza nango mpe problème te mais problème nanga ata yo kaka moto moko azala disponible mpona kokota mpona nga eza suffisant napesi bonani na bandeko bamonanaka te oyo batiaka commentaire te oyo balingaka te bilongo bango emonana bakomantaka te batiaka commentaire te bayemaka mpe te problème mpe eza te biso topesi kaka bonane napesi bino bonane oyo ozolandanga kaka na mosika olandi nga mpe na pembeni bonane olandi mpe na mosika bonane ngai nazokenda nga na kosilisa mpona naza na posa na lakisa oyo eza eloko moko ndeko moko ameka kozwa par na ye merci beaucoup. Alors lelo toyei kosala nini papa to mama papa Eradi Sangala Bibiane Micheline c'était maman nayebi mama Micheline eza ye est-ce que maman Micheline nayebi te soki papa obeye te mais bonne année kaka ok naza fidèle na maloba na ngai 40 ekoki nga na bandi émission bien aimé nakena kopesa nzambe merci pour a permettre nga na mona lisusu na 2021 eza mawa na nzambe eza ngolu na nzambe eza nyonso nzambe asaleli biso bien aimé na lolenge nyonso oyo okoteli yango pesaka nzambe merci naye kopesa merci mpona 2021 nzambe nanga merci mpona moni mpe bino naye kopesa merci mpona 2021 nzambe nanga merci mpona moni mpe bino merci nzambe akumisama mpona moni bino lisusu ezalaki difficile mpona biso 2021 mais tokanisa susu baévénement passé te ekomi déjà passé tokoti na 2021 na mawa na nzambe na bolingo na ye e tozokende sikoyo koyeba oyo nini nzambe abongiseli biso mpona 2000 oyo 21 oyo mais naza na kondima mpona baoyo ya nzambe tokozala toujours na se na loboko ne na nguya tokobénéficie na protection na ye tokobénéficie na bolamu na ye surtout na faveur na ye yango nalobi nga na esengo mingi mpona komona bino lelo ezali journée na biso ya liboso na émission oyo ya 2021 eza le 10 janvier 2021 donc eza émission na biso ya liboso obosana te na 2020 en tout cas bosepelisaki ngai na 2020 namoni batémoignage ebele na 2020 namoni baencouragement ebele na 2020 namonaki bamakambo ebele ya malamu na 2020 namoni changement ekoti na bamesa na bandaku
vraiment pour nanga na kiti nanga yesa tombama mais na pesi nzambe merci parce que yo ozala ki wana pour na to sala musala ensemble parce que ce que ozala kité ndete na koka pe ko sala te ce qui bino ko zate na koka pe ko sala te nazo mona bino te mais par la foi yo o mona na raté na sima écran na yo mais le kolo ozotala kaka ata osali faux compte mais ozotala kaka na ebisi yo bonane et puis na linga ko mingi alors lelo zali tout le billet le torolamba te ma ponga olamba te le torolamba semaine prochaine torolamba na biso mais lelo na linga kina bandelango na eloko moko za très important et surtout na yeko s'adresser et pas ba maman oyo balinga komi bongisa ba maman oyo balinga ba la exemple bien ba maman oyo surtout ba sale la rappel le banzambe ba maman oyo ba mitiaka la valeur na makambo nyonso na ba vie na bango ne na yeko so na bango surtout ba maman soki ba papa ba kozala na osenga ka ba papa ba encourager ba maman soki osala malamu encourager mwasi na yo encourager ndeko na yo za pene na yo alors ekozala pe bien pour continuer ce kosala malamu yoka bible lobi yo osalaka malamu continuer kosala yango malamu eza nzambe malamu efutaka donc continuer kosala yango tokoti na 2020 maman il faut changer atmosphère ya ndako na yo o changer atmosphère ya salon na yo ya elambeli na yo ya chambre na yo surtout na ekolobela lelo likambo ya chambre yaya yoka tozolobela lelo santé beauté bien-être biloko nyonso na nzambe anango contre te au contraire eza babiloko oyo ezolukula biso lelo bambilinga na kati na ndako soki eza malamu te na kati ya santé mama tozomona makambo ebele eza na kati santé eza kaka kolia te santé eza mpe kolala soki olalaka bien te olalaka esika kitoko te papa alalaka na badra moko mama soki atie zolo boye ayoki solo ya tumbako ntango akozongisa koto ayoki solo ya nini ya Thomson ntango akozongisa koto ayoki solo ya mbinzo mais mama change te mama change lelo mama mpongo ye na makambo tobongisa nanu bachambre lelo eza makambo sans tabou soki oza moto tabu lelo na kote santé po santé kaka kolia te okolia no bien mais soki oza na mikusa na nzoto mikusa mama mikusa mais comment c'est possible mama osalaka na badra na yo badra osalaka nango 2 semaines na mbeto mama oza mama ndeni tina na bajeme ebele ya tisha le tozoloba likambo mosusu bonane ya tisha oh mama Marie José bonne année santé lelo tozoloba makambo ko santé eyaka kaka na kolia te kolia eza bien mais epa mpe moto alalaka mama epa moto alalaka epa yo bato bamonaka te omona mama mosusu ndenge azongala soki otali mwasi ndenge azongala lobi mais mwasi oyo mpenza moko basalaki ye ezalaki moko basalaki matonge moko basalaki batondolo moko basalaki bambile esobe tozoyeba te basalaki yo mokolo nini ezalaki moko basalaki bamanga ezalaki moko basalaki banini bamandarine ezalaki moko basalaki mapela donc bato yebaka te mais soki olandi ye malembe lokola kamele yo otali epalalaka mama olobi oh mama change makambo nyonso wana mapongo yini okolakisa nde kaka oyo tobi misala na tabita mama nakotika ngo te loba kocha aloba sheri tika soki alobi tika te mama naokeka nango kino esimasi ya kozonga siko mama tolobi likambo ya chambre bonne année naza na santé parce que santé ezaka kolia te nazobila lele santé makambo ya kosala nini oyo ya kote tolalelaka tokotana na chambre mwa moke bamama ndenge kosa wana kobouge te pa ovandi bwaka miso na chambre eza ndeni sikoyo kaka nde toza boye sikoyo kaka ndenge otala nga boye kokende mosika te kokende mosika na te bama kaka ndenge oza wana na kamera na yo zwa kaka makanisi no mema osiko na chambre no na ngonga oyo soki mobali no aye ese okuta ngo ndenge nini eza bien eza présentable ezolumba solo nini ya tondolo ya ngai ya mungwa to ya sukali mama yo moko siko moto koyeba
Togangi ya bonne année, maman confinement pesali ah tozala ko kangama. Ata tozala ko bima mama na mundelo ya singa. Obimi na yo metango ozo tourner ka na quartier. Papa ozo tourner ka na quartier. Aye atali chambre. Ah mama. Siko na bonne année ngo osali nini? Elo ni o changer asika na ndako na yo. Na bonne année. Ngana yeko bisa ba mama na bonne année elo ko to changer liboso. Premièrement chambre na biso. Lelo bena okena likambo ya chambre ba mama parce ba mama belé mama côté kuna soki na no yebi ko bongisa ko s'organiser te côté chambre. Même maquillage no mbana no seka ngo au moins quand na maquillage boy mais si na chambre na ngo bien te mama elokote azomona na ngo na hypocrite o mama o sala rate mama na yo s'intéresser pas ba mama lelo muta silikate lelo mutu ayimate lelo mutu moko abongisa parce que tozana to bongisa misana tabita eza surprise peut-être yo kobosa na ngote ndeko azolanda biso akobosa na ngote ngai mo pe na kobosa na ngote tobi mama bonne année bongisa chambre na yo po obongisa chambre na yo mama liboso ne forme o bandana kotala mama est-ce que drap sika osombi drap ne to koti na bonne année mo drap sika osombi osa o planifier ndako no ndeni chambre no ndeni osa eza question osa mbongo belete drap sika na mbula moko kosima no ka 4 drap ekoki na ena mingi te na mbula sika ndeni 21 ba drap nyonso no saka nango eza na osu bien te mama eza na osu bien te ba drap mususu soko tia boy sola yambika mususu tia boy sola Thomson obimisi moti osomi no ka 4 drap donc 4 drap wana moi si jamais akokola la drap moko c'est la 2 semaines en bête maman ça soni mon balo soko lo bilote mengana yeko solo ko entre nous les femmes to solo là wana côté santé lelo na ya côté wana to ke makamu susu me wana peza mama alors ngana mekai ko ekotala mama to bongisa na janvier aw somba ba dress fika bongisa ba dress fika parce que ba drape ezo sala pe esengo ya mobali na yo vraiment ça m'a pambula ma bina pambula ma kimingi ya étoile brilla bina na pambula kimingi na ba conseil no mama merci ça m'a pambula yo continue ko pambula malango tozo continuer na mbula oyo mama ni sa sombi drive sika ndenge mbula bonne année à faire planifier parce que na mbula oyo faut planifier déjà to compte na janvier faut na somba drive sika faut na tala ba oyo eza nango bien na tiki oyo eza bien te na bakisa faut na luka na bongisa eloko moko boye na lena ke na santé chambre mama eza santé pour ce que le papa lié bien ke mikusa na nzoto mama zola na bambetu ba drama moko aza penda leste suki no nano eza solo suki umela na suki na mutu ezo déranger ye tango ko tshasi na ba drama e boko ba pousser ya mama ba pousser ça la tango sala na moto 2 ans au changer raté soko papa tie boy maman solo kala changer te ezo dépend de la santé ndeni bozo ba rimi te mama bo rimi bozo ba ngoti okozo ba rimi na bambetu na bambetu po ba mama bele ba kipate mama bela so mane saki na ye aso mane robe na kitoko robe na kombo mama mbetu e pa botiara pas bonanjaka et pas bonanjaka wana yaya osilika te bilo kozala bonde oso siliki soki osiliki yaya nga nazolisa moto moko ndeko moko azolanda nga na besoin ya koyoka to na besoin kobongisa mama bakisa na kati ya ndako no na mbula sika mwasi ya malonga abakisaka nanu atalaka nanu badra na ye so badra eza bien problème eza te soki mpe ya changer badra nde nabi ke ndenge koza wana bwaka miso na chambre na yo sikoyo kobouge na yo te soki papa ye mpenza kozala lese na chambre na yo ndenge ezaka sikoyo soki eza bongo te mama nga nalobi mwasi ya malonga mwasi aza kaka oyo tozomona libanda te na santé tozomona mwasi fa bongisa partout il faut azala équilibré mama azala tia équilibre na vie maquillage ya mabe te kosomba na encourager ba mama zala ngebu mama zala kala ngebu eza mabe te
mais maman et pas zola la paix pas papa zola la tête maman et pas papa zola bongi sa te alors on a proposé que biso le ko la biso ngai na budget na nga on a la salaki et le va liboso na tanda na mbulo et le on a koko bongisa chambre il faut na somba ba dira na nga bien il faut na somba ba biloko na nga bien on a kata chambre pour et ça peut santé et ça peut malamu te ozoza na bari mais bari mosusu ezali bazar oza na kata chambre no bimisa te mama bazar oza na kata chambre mwana ba mama tout le monde chambre comment lokola bilokoste mama bilokoste tina ba chambre partout na ba coin donc ici on doit tia zole ezate bilokoste tina chambre mama non eza bien te yango zo créer pe ba maladie ebele alors mama faut bana kosoma no dra na yo ngai mo na za exemple pour la ba mama o bazolanda ngai na ndenge ya mabe te mama ataka ngai nazoyebisa bango soki nazoyebisa ndeko moko soki ozwi eloko malamu te awa na nini okozwa na sani soki sani te mama okozwa na dra soki dra te mama okozwa na nzungu tozolila entre nous les femmes totia na équilibre moke eloko liboso mama bana kobongisa nanu chambre mbeto dra mama dra mwasi elobaka Draco, Demoza no so siliki, soko siliki mama. Ozelo kote, eza misala na tabita. Eza misala toza ko corriger te mama. Luka badra na yo na mbula oyo, okota changement na badra. Luka penza okota otala penza ba mama mi basomba badra na ba circonstance. Mais dra et c'est que l'on va compter on a budget ya mbula na dra ya mbeto mama papa tanga azolala pena na difficulté te utandi mbeto no kitoko mbeto ezo loba tant abwaki misu boyeta ina kanda lobi mais pour la propriété moi sur tira na kitsa mutema bisa ba mama mususu mama biloko bineti badra oyo ana okena ngo wa ato bongisele mbeto ngo asani mama osombi dra na mbulo ozoganga bona ne olingo bongisa osombi dra bambeto nazomona ba commentaire te bosiliki babongisa kaka mama babongisa kaka soki obongisi te yongo milobela ba osani ba obongiselo kitoko soko obongisi te ba obongiselo kitoko dra eza pe na cadre santé mama solo kitoko tant ozolala kitoko ozolala bien mobali na ozolala bien aye atie mutu koto yoki sola sika azongi koto yoki sola sika ezo pese pe ki banvi ya bien makalifi ya bien et pour ko dimne ko swana na mbetu badra ozo mona kaka ozo mbana azoswana na swana mama badra te mama badra eza ba age mona bana badra age mona bana eza bien te tobi mama ataka ka 4 dra na mbula osombi ekoka nango badra okozwango partout mama même l'internet okozwango mais ça ba mama belé pas à penser même pas te kosoma même dra kitoko acha na ndako na eza te mama luka dra kitoko ezo pesa pe bien pona yo moko pe pona santé alors tolobi mama esengeli a préparé kaka 4 dra mama na sombi na déjà mama la pena do na sina bisombeli po alina la za mama la na corona oyo yo su ba dra salité badra mususu ezaka badra mususu okoyeba te badra oyo euti wapi molimo ya dra oyo molimo ya dra tala dra te tala dra 4 dra kaka na mwasi ekoki nango 4 kaka na mbula moko jamai kona na dra moko 2 semaines mama maximum dra kokotanda yango ça dépend ndenge bozalelaka maximum dra na yo otiango lundi ndenge nango vendredi au changer mon sous-soute. Si pour ça on a 4, mais 4 on fait la tour. Au tient au lundi, dans le rôle vendredi, la côte on a maï, maman autant dans le rôle oyo, na tie maman oyo, papa okuta oyo. Mama. Ya kosilika te ya. O eza ebiso to kongisa. O tie maman oyo, o koti maman oyo. Papa tango
azoya akuti oyo akutaki oyo mais ntango azoya moni oyo alobi mbala mona motema oyo mibali bazalaka na mwa difficulté kondima mibali bazalaka na difficulté mwa moke kondima mais na motema ne azosepela azobeta tolo te mama ezosala part ya santé ezosala bien na santé mama bana no bazolala kitoko oza na bamama mosusu mama yo kaka likelemba lelo na ye mpe mpona baconcentration na bamama likelemba bana kuta bakwete osombelaka bango sesali 5 ans kaka mama 5 ans bakwete eza mbula moko na mwana 5 ans mama omoi mposo betela ngo tolo nga bakwete eumeli bakwete na bateli yango mama changer mpona santé ntango momona azorespire solo nini omona mwa mama kitoko soki sabongisi foto na ye na Facebook yaya badra bien-être ya isi chayo badra ekoma noir oui ekoma noir parce que ozochange yango te ata osokola yango kitoko mosuku tu eza ya pembe kotia kaka bajavel kotia kaka mama basolo wana mpe bajavel ekota na vi ya mbana na nzoto ya bana eza kaka bamaladi alors tolobi bamama tobongisa misala na tabita naye koyebisa biso mwasi bien asalaka deja calcul na ye deja tokokota na mbula oyo tolongwaki wana 2020 naota deja na 2021 elo nini naobakisa na chambre nanga naobakisa de dra parce que naza na dene badra misato ekoki na basata mibale ya sika elo naobakisa na cuisine nanga mais namoni banzungu eza su bien te na basaso de nzungu moko ya bien ekota susu na ndako eza bien bon namoni na nini oyo namoni na banini na baserviette na ngai na nini oyo na nyonso eza na cadre ya santé mama au contraire nga te nyonso eza na cadre ya santé otali baserviette na ngai obi baserviette na ngai nazolinga na basata biloko so mibale mpo atire papa ntango azolia azomona moi eloko mo mpe asika mama eloko nini okoti na ndako na ya sika bonane eloko nini okoti na ndako ya sika mama eza babiloko ya mike mais eza te marke mwasi emarke mpe mobali na yo solinga babengoko babebe osala eloko te mama babebe bamerita yango te sala mpe bapart des choses banda mpe kosepesa mpe motema moto mpe asepela mpe hygiène eza eloko ya liboso soki hygiène eza te santé mpe eza te pourquoi bazolisa biso tosokola maboko na savon totiaka badesinfectant oyo mpona maboko okoti tokomotambola na bakar na bavoiture oza nango partout oza nango mpona nini eza bien mpona kodesinfecte maboko ndenge moko mpe mama na kati ya chambre na yo luka hygiène ezala luka babazar wana olongola yango mama eza bien mobali na koloba na yo te me epakendaka azoba ali o mwasa ndenge nini bapesa ye aza ndenge nini meme ozongala lokola moi mama mobali nyonso katali dra azolinga dra mona dra ya boye dra oyo ya boye azolinga mona dra nde makambo dra makambo lelo nayi kosadrese mpena bamama bosilika te tobongisa misala na tabita tolobi lelo likambo na hygiène santé na chambre bongisa dra oyo papa alalelaka na yo moko dra ekokolumbaka solo ya thomson te dra ekokozala solo ya matonge te dra fo ezalaka solo moko mobali azopema yo moko ozopema mpo eza santé okomona babote ebele me badra kitoko te babote ebele mama badra kitoko te mais badra fo tiango na budget na yo kende mbula sika badra ya sika mbula sika mwa nzungu mibale ya sika banzungu mama azolamba na kati na nzungu nde oza lesi yo moko na banzungu wana mais non mama tolobi tobongisa misala na tabita oyo eza toye kokorige motu te mais toye kopesa motu moko mayele peut-être yo oza nango okoka nango na nyonso mais ezala mwana moko na nsima abi mama nga nazokumisa nzambe mpona émission oyo alors naye koyebisa bamama tochange te bamama mwa badra mwa 4 dra ekozanga te ngasi nasali budget na nga deja nasi nasalaki mwa 4 dra ekozanga te eza combien mama soko tie 100 euro na dra mais mpona mbula moko ti mpona mbula moko alors
wana toleki likamba chambre tolobi likamba santé po hygiène eza santé tozo sokola ba maboko sokola maboko sokola maboko sokola maboko pona hygiène pona santé kaka pona santé tolobi mama keba biloko ozolia biloko ozolia biloko ozolia biloko ozolia keba nango meka kotia équilibre surtout biso bato wana problème oza na problème ya nzoto bien aimé meka kotia équilibre tala huile tala mafuta huile tala mungwa contrôler sucre tout wana eza la biloko moko ya kotia équilibre nango meme na yo moko meme na bana omwa mama mosusu donc aboya kolamba aboya nzungu aboya cuisine mi bana baliaka pati oyo basi basala mpa bamindele ba supermarché yo kinaka kozia oyo mpona kochauffe tie na micro-onde opesi bana mama patience eza te mpona kosala makambo malamu mpona bana na yo mpona bato ozala bango na ndako eza malamu te parce que eza santé soki santé eza na prix te bandeko soki santé eza bien te okosala makambo malamu nyonso malamu te yango tolobi mama keba hygiène eza très important longo na babaza chambre ne kozala lokola bilokoste te chambre na yo kozala lokola bilokoste te mama longo na babaza nyonso wana équilibre santé eza très important et na kati ya santé nayebi kodécouvrir eloko moko mama tozala nango kwa na cuisine oyo nga nazomela mpe mikolo mama eza bien opapa aza na problème ya cholestérol papa aza na problème ya sucre aza na problème ya nini mama de temps en temps soki ozosala yango oyo eza mpena très bien bafe delori kaka oyo tolambelaka mama ngai yango yango osala boye ozwi yango otangi yango nef kaka ya pamba nef ozala kolekisa mingi te otangi yango nef feuille ozwi yango otia yango na mai neti mpona kosala na afrique kotokisa yango na mai mama te nango eza mpena kitoko makasi ezokoyede biso makasi mpona kosala digestion ezoyede biso makasi même mpona kobaba problème ya sucre eza mpena bien olingi oyeba yango plus okokota na internet oluki bainformation nango okomona oyo nazoyebi soki eza mpena très bien olingi oyeba plus bafe de lorika ototiaka na biloko eza mpena bien très bien mpona kosala te nango wana okomona yango kitoko makasi ezoyede osala digestion kitoko ezoyede meme bato aza na problème ya cholestérol mpona sucre nyonso eza na santé likambo ya santé eza très important kobatela santé est ce que ezosunga ndeko moko omoni mama alobi awa na bakiseli ye posa ya kosomba dra mama somba dra so mpo otongaka na yo mama okosima mpe tisi na yo posali mpe badra na yo ezango mpe problème te mais mama na chambre mama alobi na bakiseli ye posa kosomba dra eza lipamboli parce que na budget na yo peut-être okalikilaki yango te omoni yo folso ozokalikile baprojet ebele mais santé na yo kote badra na yo ozokalikile yango te alors eza malamu mingi te mobali na yo soki ayebi so makambo oyo oyebi eloko otuna ye omoneli yango wapi nana ayakisi yo oyoki yango wapi mama incompréhension eboti baproblème mais ngai naye koyebi so na cadre émission tobongisa misala na tabita mama équilibré tia ozala équilibré partout beauté toso confirme mama yo mpena kote soki ovandeli tile mama en tout cas ça va mais côté ndambu wana soki nano obongisi te tia équilibre ekoyede yo odimine mwa moke baincompréhension na kati ya chambre na yo surtout bato balalaka mibale na chambre mama kotiaka moninga ata koma azalaka mal à l'aise eza lipamboli te ezosunga mama merci eza bien soki ozali na pose ya kobota mpe bon badala ezalaka bien so oza na pose mama tishe makamoni ozoloba yaya makambo tozoloba awa mama soki papa yebiso peut-être okosilika mais naye koyebiso avec beaucoup d'humilité mama somba badra bongisa eloko moko échange na ndako na yo tala mpe cuisine akote mpe cuisine mpe nga mpe na bongisi mama natali mpe madina na banzungu mais quand même mwa nzungu moko asike ekota na 2021 mpo ye nazobenge 2021 ozotala mwasi nde mtatalaka nyonso bamama mosusu babetaka kara nzungu nde eza age mona mwana
ana banzungu mosusu eza ba age ya mo abetela moto enga banzungu nango eumeli mama eumeli te parce que otia l'équilibre te mo nzungu pe te nanga no bilomba na suka me oyo alakisaka po bamama ya Hollande bamama surtout baza na Hollande baza na Hollande nasomba yango mpona bino batala mwa banzungu eza nango moins cher tala mwa nzungu mo plastika te mwa nzungu mo ba bien banzungu oyo oyo baza na Hollande ekoti na magasin mo eza moins cher tala nzungu mo ba bien mwa de nzungu nosombi yako yaya mwa de nzungu te otie mwa de nzungu na ndako te bonde nzungu bo mwasi te mwasi nde tasomba biloko mbala opesa okaka mbongo osomba sala provision mais na provision oyebi ke na provision na mpe na kosomba mo eloko moko boye mpo esala ye bien esala ye waw pourquoi pas pourquoi pas soki eloko moko boye esala ye waw omwa epa sopesa osomba mwa mafuta olongoli eza combien mama soki otie mwa budget na 30 euros si oso de nzungu te mama de nzungu kaka esili nango ntango ozolamba boye mobali nazoya akuti ndenge ozolamba akuti ndenge oza tobi mama lambaka bien ntango ozolamba lambaka azala propre akuti ndenge ozolamba atali nzungu atali biloko ake na chambre amatiso na likolo atali ndenge otandi mbetu me ntango oyaka sakiti selo bebeti yaya osilika te bino ozalaka ndenge mono osiliki tokosala émission nzambe apambola bino bozolanda tokomi na likambo ya beauté kamba beauté tolonga kote santé totalisi badra nayoki soko ozoluka kobota somba badra kitoko nzambe apambola bino mama Yvonne a confirmé abi eza ya solo abi a confirmé abi ya solo na confirmé eza bien pour na problème ya stérilité tala makambo eza awa na trop kitoko banzungu merci somba eza nango awa biso ekoti nango awa eza nango mpe cher te 15 euros kaka mais nazwi mois de nanga déjà mois de nasala mois 2021 nanga mwa eloko moko asiki ekoti na budget nanga donc ça va alors lelo tozoke likamba beauté na likamba beauté lelo loko eza mbula ya sika nangai kopresente biso kaka biloko na biso avant nalakisa biso eloko mona bongisi mpona bato nyonso batuna yenga mama olakisa so bamaske te bana olakisa so mpe bamaske sikoyo biso te nabangi na kolakisa na ngai mais ndenge ezalaki te parce que ekomi likambo ya masolo ya mbongo donc toza na posa mpe tosala makambo ebele pourquoi pas mama osombi mpe maske mpa mapongo alors tolobaki likambo ya beauté ngai moko déjà naza déjà na kati ya makambo yango mapongo asalaka po ezali bamaske nasali crème de nuit nasali crème de jour donc juste là bato baoto mama ndeni ekokoma ndeni na milangi mama po esi te malembe tolobaki bokozwa coche light bokozwa pongo light mais sikoyo te bozala malembe parce tozela mokili ekoma ndenge ezalaki na mawa nzambe bomona nyonso nekoma mais lokola mokili nano ekomi ezwa na mikolo ya bakorona oyo eske lokola korona tokobongisa poso te mama talaka mpe poso mama tolobi likambo beauté mama esengeli omibongisaka eza na basi ebele loko asa bala na ya kota libala mwana azwa trophée mama mobali na yo azaka na posa mono ndenge amonelaka mbala liboso yango mona atunaka yo obomba suki babere wana bana kotia wana ezaka emomanaka su te azalaka na poso otiaka yango azalaka na poso ozala propre mama eza lisumu te soki ozosala yango mpona mobali na yo mabe nde soki ozosala yango nsi na loba mpo okende koséduire mpo okende kodérange ndako moko mabe mais soki ozosala yango mpona yo moko mpona moto aza na posa na moto akoso te mama surtout bamama paster baza wa bamama paster mama mokili ebeba mama yo tikalaka ndenge wana kaka akende wapi akende wapi mama ata kokende te me na motema nesalemba na ye bongisa mpe poso te bongisa poso kozala kitoko ezaka te kozala pembe non soki oza pembe eza mpe kitoko soki oza mwindu oza mpe kitoko oza mpe shokola eza mpe kitoko mais problème ezali zwa soin ya poso na yo mapongo asalaka na biloko na lobaki ke nga
année oyo 21 loko eza 21 tozalaki na 20 tosalaki mpe promotion bomonaki mpe en tout cas naza na esengo mpo sur 10 nazwi mpena baretombe ya bien ekwei surtout batémoignage oyo nga na bandaki kozela yango ekweyaki yango na sepe nango plus batémoignage plus makambo ezokee malamu alors tolobaki na change mwa moke makambo ekochange mwa moke prix ekomata bato bakanisa soki nakomatisa prix ekokoma prix yango ekokoma soki te naboni mpe koexagere te nde nazomona bato mosusu baosala mpe mabe te mpo biloko mpeza cher mais moto na moto aosala na oyo grâce oyo asala nango mais nga na mpo na nga namonaki komatisa yango nalingi motu nyonso azala na makoki ya kosomba yango mpo soki makoki ya kosomba yango ekozala bien nga nazosala na moke nazozwa moke yo mpe ozozwa makoki mpe ya kosomba moke wana ezosimba alors nasali systeme ya gamme tala gamme oyo mama gamme oyo eza na oka biloko eza biloko 6 na kati yo nde moto koyebisanga eloko ni gamme oyo eza na moins cher koleka na moko na bakisi kaka 2,50 likolo dekomi lokola 7,50 do soki osomba mibale esika mona kosomba yango 10 € ekomi 15 €. Mais soki osombi gamme oyo eza na combien na 45 €. Mais nakotia 45 te soki osombi gamme na longoli yo 5 € réduction etikali 40 €. Donc gamme yanga na 40 €. Si biloko wana à part ya nduta otekama part nduta ezotekama part parce que ekonda kokotia ngo te na kati ya babilo mpo bato nyonso baza na banduta te eza à part nduta eza na 10 € ya pamba mama mpo nga mona okota nazinga moko nazokota naotala nde bato baotekela babiloko nazonanda mpe baprogramme mosusu nazomona ke bon bazokoexagere te ça dépend ya motu na motu ngai nefiskera nazwa kaka ata 10 € kaka soki eleki nango eza nango problème te ya problème te nana apezo ya ebele te yango mama mpona kobongisa poso conseil na opesa nalobi te ke biloko oyo pakolaka eza mabe nalobi te ke biloko ozosomba eza mabe mais na ntango tokomi nango mama 2021 obakisi mbula moko so ozalaki na 49 okomi na combien na 50 so ozalaki na 51 okomi na combien na 52 so ozalaki na 30 okomi na combien na 31 conseil batela poso na yo kotanguluta poso nosusu na basavon te mama parce que basavon oyo na bastress ya mokili toza nango ezolinga su te ozomona yango basi ebele bakomi bajaune koto rwanda koto angola koto rdc lokozaka monene ye mpena azwaka koto nyonso kati oyo abambi okashe pa mama tobambi yango na poudre ezotosa su poudre te mpo rdc eza monene koto otyo obambaka poudre mama combien de couche okotia koto rwanda ayo ezaka yango moke mama rwanda koto oyo kokobamba ye awa angola mpe koto oyo kokobamba yango koto mais awa rdc awa ekomi makasi poso ekomi makasi mama okobamba yango ti bapoudre okolemba mpo poudre mpe ezobebiso kaka poso conseil gratuit dimine choko dimine moke surtout batibe oyo botiaka wana mama après 50 ans il faut tout le monde peut bien pour moi c'est pas après 50 ans au 45 ans procession na yo le mosana no zona no ozana no procession na les foutat mais après 50 ans na au sali pena pas demi siècle yango essayer demi siècle tango yesikoyo tout le monde se repose bon maman avant poser comme ba poser lokola nguma era ngo tozo pesa conseil pour la beauté dimine moke mama konyokola posono ti so omoni ozopakola posono ezolinga su te lobaki na komi na terminal donc nafuna natika biloko banda kodose dans un premier temps au moins lokolo bebi po mesana mundele mama mesana mundele mama to mesana mono mundele mais soki okomi kodimine mpe mbala moko te po mesana nango mais banda kodose moke au moins ce posono ya yo moko ekomi kobota mais ce que tia moko esibiti okoluka matungulu osamusana na movati otia mosoli na sharibu kwanza mama otie mama ozobebisa poso na yo yango moni na maona nzambe eza ba œuvre de l'esprit tosala biloko eza naturel biloko ezobebisa te biloko oyo ezobongisa poso na yo même ozalaki pembe tala
nazalaka bato bayebi nga nazalaka pembe soko omoni nga pembe makasi mama eza photo bato bamoni nga boye eza pembe bongo te. Alors mama pembe makasi wana bajaribu kwanza ozotia basepso ozotia banini banyuma nyonso wana lobi mama okotala bato te ozala mowumbu ya poudre poudre pere mosusu eboyi na oyo mama soki otie poudre ebele attention mbula ebetelo libanda te soki mbula ebeti poudre elongwe mama tomoni yo ndenge ozalaka alors bongisaka poso bona beauté ezalaki ka conseil na opesa soki omoni kocontinue na yo biloko na yo wana continue mais biminaka nanu ke pour vouloir ou pas na baage moko okozonga naturel ndenge nzambe asalela yo olinga te na baage moko makolo kilo maboko ezosala pasi ni okotia basepsi mpe elongi na yo ekokoma mama moko ebona yango binonono onyokola yenga mingi sikoyo nga fana mona nazala na nga nde nazalaka nde basalela ngai nalingi lisusu te osuka bato yango mama topesa conseil mpona beauté biloko naturel salela esala obie ekopesa yo kitoko soki olingi osomba biloko ya mapongo eza nango simple obengi bisoko obengi grâce gloria grâce obeti eza moins cher soki ozwi gamme oyo tokoexplike ndenge osala na 40 euros mama okosala nango ntango mpe ba 5 mois ba 6 mois 40 euros apamba mais soki obikelaki esomba babiloko wana ezango mpe mabe te mais okotela na yo tokomona kitoko mais mama après wana ozoyeba nini après wana elongi na yo kobebisa yango te surtout soki elongi maboko soki ebebi eza bato ebele tomona balataka bilamba soki otali maboko kotoyo yaya maboko ekraka mais abomba yango na bilamba eza nango mabe te mpo ezomona nango te desama ezomona nango te mais awa na elongi awa RDC Rwanda awa Ngola okobomba ngo ndeni tozopesaka conseil gratuit mama conseil gratuit mpona beauté eza kaka te ozala ngwa molima ngwa mokolo kokoma ngwa mama yaya kosilika te bino ozala ndenge mona osiliki oza ngwa mokolo okoma ngwa yaya tokotelo na ngwa le tokotelo ngwa banda kotia équilibre partout banda kotia équilibre mama banda po age olinga te passage obligé age elembaka age poso elembaka na age mama pasi elembaka na age yango moso okoma ebesika mongo ezaka balobino yaya okoli osiliki yaya osiliki mpona nini mpona nini mpona moko ebakisami osiliki alors tozokenda kosukisa mama oyo ezalaki émission na biso moko ya liboso nalingaki nasukisa kaka na maske moko mpo oyo eza lokola kado kado kaka nasala yango mpona bakilika mamaske ekomi coach alobi eza makambo sikoyo ya nini ya kokanisa bien nini tokosala na avenir mais nakomi mpo kotika mpe bongo te nayaki quand même na lokola tokobilalika ya beauté lelo nanga alekisa biso eloko moko eza douce bien aime eloko moko eza bien mpo surtout na bamama oyo balingaka koyinda te soko oyindi emoni kaka okomi mabe mama ozaka no kitoko opakula te otia makasi ndenge nzambe asalela yo ozalaka no bien mais biloko wapi fo ezalaka mpona kobokisa mwa poso mpe ezalaka mpe mwa bien mais ozalaka no déjà bien mabe nde soki otiaka na surtout bato bapakula na tembe oyo bapakulaka baseri wana na tembe nazopakula mpona aleka ye mama bato neniso bakoma bashokola bakoma bavere mpona nini bapakulaka na tembe alors naye kolakisa biso maske oyo eza très bien ekosala poso na yo kitoko ekobotisa poso na yo soki olingi kosala yango gratuit oyo natiango mpena na cadre ya bonne année na kante yapesi lokwa kado na nga na babandeko nyonso bakosalela yango alors maske naosala lelo eza ya avocate eza nango maske moko très bien simple wana beza ya avocat moko naosala yango nyonso te mpo oyo ndambo ekotikala mama na kolia na lipa osalaka ndambo aya basalaka kaka yaya avocat nanga oyo naosala maske moko eza ya okokotiango na butu okokotiango na moi eza problème te ezo ede yo ekobotisa poso ekosala
poso na yo ekoma kitoko avocat eza landa take na google otala yango mosala esalaka bon oyo nakotia nyonso te mpo nga na kolia lipa oyo nabombi natieka oyo ndambo mpo nakotiango na frigo ekobeba te. Alors ozwi avocat na yo okati boye tandi na kosala yango mpo na kosala maske na tala yango oyo bomoni nalongoli yango soki avocat moko elembi mwa moke opanzi yango soki olingi oza na nini oyo na olingi mpo kokotia yango mpe na mixer omixe na yo mpo na rapidité me nga moko nalingaka maboko na nga esala ezala bien bomoni yango tala nde nazopanza yango panza yango ezala avocat moko eza mwa moke elemba en tout cas eza kitoko mais sala yango pesanga sango okende koteka te mpo soki oteki mokolo kochange yango mama ekosimba nango bato te nakosala mpo oyo osala yango otia na nzoto soki oteki kaka yaya mokonga na kosala na change makambo yaya obayevre de l'esprit ale tala tala ndenge esali boye moni tala avocat na ndenge esali pena pati. Alors na kati avocat oyo eza na biloko misato oyo okokotia soki oza na avocat oza na nini na osala nini oyo eloko nini okokozala nango okoki komixe yango na nini na caramel. Tala caramel toyebi caramel eza bien. Soki caramel eza te naye nango te yango soki oza na caramel te okokotia miel. Tala miel lutu soki oza na caramel te ndeti nga na kotia caramel siko mpona aza nango otie lutu moko ya caramel. Tala omoni yango ndenge nokita otie cuillère moko ya caramel na kati ya avocat na yo osangisi. Soki eza te okotia lutu moko ya miel kaka lutu moko osangisi yango beta yango pene esangana mama o biloko boye kobe biso ndenge nini basalaka kaka tala ndenge osala mixe yango kitoko lutu moko kaka moni yango tala esangani. Tala ndenge ekomi soki caramel eza te okokotia lutu moko ya miel. Soki miel mpe eza te okende esika moko be miel eza te caramel eza te faut tiango eloko moko ya sucre. Problème ezali faut tiango eloko moko eza na sucre moke po sucre ebendaka pene omona ebendaka elongi. Soki oza nango okoki kotia mpe lait concentré. Tala lait oyo bomoni yango. Soki miel ekosangisa nyonso te nabi te kosangisa nyonso mbala moko non. Soki oza na sucre oza na caramel otie. Soki eza te otie miel. Soki miel eza te yaya yaya ça va ya Jenny nzamba pambola yo. Soki miel eza te lait concentré oyo ozwi cuillère moko otie na place ya caramel na place ya oyo soki eza te. Après faut ezala toujours sucre obalusi yango beta yango pene esala pati pena pati ya pati. Alors nsima nango ozwa huile d'olive yango oyo huile d'olive parce que huile d'olive yango ekoyede yo opota yango na elongi ozela mwa moke na fongola yango tala kuya moko huile d'olive natie huile d'olive tala yango oyo na baloli yango ta ndenge ekomi ta ndenge epesi. Ndenge eza boye okokozwa yango obombi yango okoki mpe kobomba yango okokotia yango na frigo soki osaleli esili te okokotia yango na frigo otia yango na frigo. Tala ndenge pati epesi omoni pati esangani nyonso donc huile d'olive
aussi nga na tie caramel yo koko tia ta mususu lait concentré pour omesate ezaka na eloko moko ya sucre okoko tia ou bien nini lait concentré bien miel soko za na lait concentré to na nini te okoki kotia soki po omoni osaleli yango bato mususu caramel ekendaka ndenge moko kaka na ye na miel caramel ekendaka ndenge na miel otia yango boye nsima na yango ozwi yango sikoyo bandi kopakola ye boye tala ndenge akosala na nzoto tala abimi lokola crème akomonana te tala omoni ye tala ndenge akosala na nzoto omoni yango abimi lokola crème azomwana te abimi lokola crème azomwana te ye okokozala na ye meme journée mobimba omoni ezopesa nzoto no so moto asimbi yo yaya moko mpe ozala so papa asimbi yo tuna papa ozomwana ndenge na poso na nga ye moto akokonfirme te yo poso makasi poso ndenge makasi maso bazobeta boye ata karese apamba mama karese ezoleka te po poso liboko ezosuka liboko karese fe kendaka ezokende yo soki bakosala karese mama mona moto aza na volonté ya kosala karese matanga kokoma mwa liboko esuki poso eleki makasi ya kosilika te bino ozala ndenge mo ozosilika ozotala karese ebongaka poso fozala mpe kitoko karese na matama tala so moto akosimba litango omona akangani abuto monene akangani donc azongeli susu abandi opesi su mosala kozongela so abandelaka susu mais soki moninga azosala tala ta poso tala olingi oyoka bie makambo oyo nyonso landa biso na zoom mardi tozalaka na zoom toloba entre nous les femmes kuna totangaka liboko totangaka monoko totangaka eloko nyonso na nkombo nango 2 fois par semaine 2 fois par mois tozalaka na zoom wana ezalaka basi mibali bakotaka te interdit mibali bakotaka te mpo kuna tolobelaka makambo ezali ya momama lelo nalakisi badrame kuna na kobeta yango mpena na ndenge moko ya kati alors bandeko oyo ezalaki émission na biso ya lelo tobongisa misala na tabita soki tokomi bandeko na oke mosika te tolobi tobandi sikoyo émission na biso tobongisa misala na tabita bongisa poso eza lokola ya ngando te parce que poso ya ngando ezalaka na moninga azosala kaka boye akangami azongela lisusu mpo bana soko bazongela lisusu de tour nzoka na tour moko nakokoma nete ya bakote omeli yaya kosilika te yo kaka ndenge omona ozoyima na ndaku mapongo osanika mosala nzambe so tokomi awa tolobi nzambe apambola bino mokalenga kobenisha nzambe kobenisha 2021 ezala 2000 kitoko mpona biso tolobeli santé beauté bien-être soki santé eza bien obongisi poso kitoko ozala toujours bien ozala toujours kitoko ozala toujours malamu okoplaire mobali na yo nazosala savoka mama maringa kuna nabangela kote kaka siko mama bandango kaka oyo napesa ngo mpena gratuit tala tiango na loboko me loko otie eloko te otia yango soko oza na peignoir na yo poti yango mpena bien tika yango combien de minutes wana ezodépendre kaka yo moko so obina osala nango ta 30 minutes eza mpe bien na osala nango 1 heure du temps eza na inconvénient moko te oyo ebebisaki ngai oyo esalaki ngai boye ebi te mama na ndenge mpo ya kosala mpe nameki yango eza biloko ya kolia okokotiango mpe na lipa ndenge eza botiango mpe na lipa olia yango mpe eza biloko ya kolia mais ezosala kitoko mama meme soko oseki tala ta mapungu talaka poso mama aya mosala eza na maboko eza baeve de l'esprit soki epamboli yo partage video like yango tikelanga commentaire ekosala mpe eloko te nzambe alola kopambolo eso tokomi botelobi dimanche prochaine tobandi émission na biso mpona bamaske na biso mama pongo atia yango cher te abakisi kaka 2,50 € likolo donc yango oloba bona osomba yango na 5 € ekomi 7,50 €. mais soki olingi osomba gamme moko okosomba yango plus mais soki osombi no boye
et ça le col na salle réduction tandenge salami yo ndem to koyebisanga à part nduta yo ndem to koyebisanga eloko ni na tia kaka ozongo kaka besi biloko boye na 40 € mama et ça le côté pour la poso na yo nzamba lola aleka kopambola bino tokomi dimanche tokolamba tozongi na makusa tosalaki gastronomie ebele mais dimanche tokolamba et nayebi ke nzambe na biso akozala mokumu partage video ekozala bien ndeko moko mpe alanda na nzela na yo so tokomi awa tolobi moyen ya kopenza ya kotanga bakombo ebele te eza te mais natangi bandeko nyonso oyo bakotaki lelo na kati émission nzambe apambola bino apambola mabota na bino akamba bino liso asunga bino na kombo na Yesu Masiya na bosani te coach nzambe apambola papa mpona soutien so mwa posa azoseka abutaka ndenge sourire eza mpo na mutu moko kote na nga azokoencourage nga mpona makambo na osala ya malamu e azoencourage nga kolinga nzambe yango nde eza ebele nzambe apambola bino bye bye natiki bino bye bye